Image Panza sango ya Congo Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Edino Image Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe ah tour du monde edino image panza sango bilili eh, eh, eh. Yekola koloba verite mama Lwambo Makiadi Franco alobaka solo ye Mobuki lokuta na ndoki se moto moko Tant que petit frère ya Dina Dina Fonde, Adiosa Demba, Djanana, impresario, nalingi napesa au nom de tous les artistes parce que na poto wana na poto moi je m'appelle Papi Ipupi mwana nazalaka naza mwana poto ya lokuta te 36 ans ya 1 2 tika ya leka retour ezalaka te naya ti lelo na bapeti tu ndenge naboti bakwa lelo nobi mataba peti na nga deni apesi biso leçon olobaki yango na morgue ils étaient pas là biloko tolataka eloko pa biloko jana nalati na ngai na vesina eloko pa nakosi bino ngai naza kolo verité bakendaka epai lofundo tosalaka eza eloko pa Nomi azalaki ndenge na musicien moto kaka ya mbota kofingaka bato ya mbonda ya kingongi me namona bato bakufi na poto bayebani balela ye boye te bato basalaka boye te tobetele maboko alors lelo na miso ya bato tout petit nanga marie paul oza leki mpo nga mpe naza leki ya ba papa wemba ya bafranco yo mpo oza leki merci na ndenge ozali merci na ndenge oye puisque soki nga mwana poto nalobi verité oyo te bamosusu bakokokoloba yango aza te mpo nga boyobetanga eza te mpo bana ebele omonaka oyo banojaki bazulu bamama na bango baza bamakango na bango bapeti ebele omonaka oyo ngai kombata bamama na bango bayi bamakangu ndenge nazaka na lari te ndenge wana mama akosi moto mosusu se oza kaka mama na nzela ayebisi omoni papi ndeko soki omoni ye kobetaka ye te akoyebisaka ye monaki tata na yo nazobetela bino lisolo ya solo bamoni bazwezina bazwa bango koleka nga me ya kisasa oyo ya poto oyo na mindele moto aleki nga bazali yango omonaka te nazoloba oyo nga masombo oyo ngai kombata so amoni nga kaka me botika vie ntango mosusu tata na ye papi mpe nzambe tsato nakosi te kutu lobanga nakosi te na yango mwana moke oyo ayibaki mbongo franco mifali oyiba ye mbongo oyo franco amema yo mifali amema yo amemaki yo te amemaki nga donc naza da danger alors tozalaka boye lokuta limbisa mpo lobi bato baza komona ye kaka aye asekisi asali bazali na famille artistique me toyebaki mpe biso azali mpe na famille mosusu lelo tomoni yango paster ye nde nabandaka nga azoseka ye je suis le premier balingaki na mama rosa azoseka bino ti okoma kote aza koseka me lelo nakoma koloba ne amen alleluya bakisi mpo naza yango nakopesa ngo kaka na ye mpo nabwaka moto apesaki nga kisi bazao nabondela bino te sena na na vie vivant bango moto bamemanga mpo ya ngango ya ivoirien wana sikoyo nakolekisa bino lelo bayebaka zala no tata na maître gris na vie oyo sida moto bamemanga mpo ya nganga babi petit oye na million miziki toko biso place moko epai ya nganga vie na bino bana lelo passe bikolanga Merci, merci beaucoup, Patrick. Bayebisa nga mokonzi ya bamama bakota Paris bazosanuye mouvement eza mpena trop te. Kolia mpena ya bien eza susu bakota Paris te. Kolia eza moko na kati ya Ivry awa epai ya sere na biso, balobi na restaurant Ewaka. Mi José, babi mwasi ya pembe ntina mabolongo. Mi José, lobela bango liloba moko. Merci mingi, mokonzi ya bamama. Oyo eza Mi José, la reine de Lyon. Babi mwasi ya pembe te. Donc restaurant oyo eza makasi, kolia kitoko, komela kitoko. Ngai alie malangwa, nalie na taba, donc goût. Babi chez mama Ewaka quoi, sœur Ewaka na Ivry. Et puis la qualité. La qualité. C'est pas la quantité. Ça veut dire que ah, balobi na goût wana, besoin cure-dent te. A besoin cure-dent eza te. Tabelemba. Tabelemba ya goût ya koni kaka bagoût l'Afrique. Kolia loko bule, oza ya matonge, mais wana poto, ocomprendre. Donc so la reine Miche oza confirmé, donc yango mpo yo nani? Nali bien, nameli bien, naza chez Waka, chez Jeannette Nganda, sans polémique. Soki oye, olia biloko nyonso ya mokili oyo Afrique olingaka. Si vous avez envie de manger le mets, les plats africains, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette, Maman Ewaka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, mpenza, so boye bokosepela. Awa tozanga eloko te, eloko nyonso olingo kolia ezali. Olingi pondu, mpongo aza moluba, nalingaka mingi pondu, donc pondu eza kaka te. Olingi makelele mpe okolia yango, donc nyonso ezali. Donc boye ebele, bokosepela, bafille ya bien mpe bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Mama Iwaka. C'est un restaurant où on boit, on mange et la cuisine est bien faite et bien cuisinée. Donc on le suit par rapport à sa bouffe, voilà, l'accueil au fait, voilà. On, savez, je connais, ça fait, bon, je sais pas, ça fait 10 ans, je connais. Donc on est là pour... Oui, ngai Jeannette, kombo na nga Jeannette, Ewaka eza kombo ya restaurant. Donc naza na Ivry, bino mo bomoni cadre eza propre, donc bole mbisi, donc mbisi kitoko, biloko nyonso tu kitoko. Ebela ntina mikuwa. Voilà, donc épice ekotaka mpenza ntina mikuwa. Donc voilà, nga makasi kaka na kolamba. Pasteur na biso Jeannette Ewaka, babi kolia kitoko, makaya o malangwa ndeti nga alula nanga malangwa, me nalialia bamalangwa, me épice ekota. Makambo boye nao namona te, ntina kuta kobakisa ta suka. Donc ah, vraiment kolia kitoko, komela kitoko, donc boye ebele. Soki omona basi ya kitoko yawa, ngomona bavrai jo yawa, donc sere Ewaka simbigwa dans les bons. Global Express, ya Patrick Malwavendi. Global Express, ya Malwavendi. Major Bisanini. Hi baby, yo aikufi yo, babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela, umela. Soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Braza. Mpo kolino ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo, soki oye te, veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi, balobi service kitoko. Soki olingi owumela, faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka l'agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekóma kitoko na bakini. Mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babilia ndambu, ntina ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto, boya, bowumela. Soki boye te, veut dire bowumela te. Ayibebi yo, ayikufi yo, mama l'agence. Eh, alliance ya boye bozwa nanu te yango oyo bamemi bino na kati ya chateau rouge eya sika kobunga te rue leon numero 25 umela umela.